Koyeba kosolola na ye kobondela ye pe kobonzela ye o ezali sambo ya biso lelo tozali kofungola mikolo libwa ya losambo ona barkanzelu Gabriel, Raphaël pe Michael yango na mokolo moye mwa liboso moko na moko atondo nzambe botondi po ya bolingo bwa Yesu kate pe moko na moko ayeba kosengela mokonzi na bolobeli ya barkanzelu toyeba kozwa maye oyo tozali kolikia epai na nzambe awa na tridum ya liboso tokobondela nzambe elongo na arkanzelu Gabriel ayeba komemela moko ya biso sango pe na tridum ya ibale tokoyeba kobondela elongo na arkanzelu Raphaël amemele biso libikini eni kouta epai na nzambe pe na tridum ya isato tokoyeba kobondela elongo na arkanzelu Michael ayeba kokota etumba ya bomoi bwa biso itomboli biso maboko tokei kobonza epai na nzambe mikolo mia biso libwa ya losambo yeme ya tambola elongo na biso amimoni sama okati ya bomoi bwa biso banso tobundeli akela bokeseni ye amimoni sama ye na 6e édition ye Gabriela memela biso sango elamu oyo moko na losambo la ye azali kozela epai na nzambe Amen. Totomboli lisusu maboko lokola ba devo ya Saint-Michel toza kokende kozwa possession ya esika ya losambo tozobunza esika ya losambo na maboko na nzambe nzambe azwa contrôle na yango yemei asala te manso maleka malamu kubanda mokolo mwa liboso lelo te mokolo tokosukisa yemei azwa contrôle ya nyonso tobondeli tosambeli na kombo na nzambe bondela toyebisa mokonzi apika mapinga mabanzelu na 4 coins ya lopango eye na 4 coins ya terrain eye eloko moko etungisa losambo na biso te losambo na biso eleka malamu mokonzi alongola mabaku nyonso oyo nyonso ekokumisa kombo ya ye te ezala ta na nguya moko te na esika ye inazala nzambe mokambi pe moyangeli ya nyonso oyo nyonso akoya na likanisi ya kotungisa ya komeka ya kobebisa akutana na mapinga ya banzelu akutana na Mikael oyo azali kokengele pe kobatela esika eye tokei kotiko maboko ma mokonzi baintervenant banso nzambe atondisa bango na nguya ya ye
Solo baloba pe basala musala onkombo ya ye pe na nguya ya ye. Banso to bondeli. Amen. Et mon konzi nzambe tokobonzela yo tridume ya yambo nabolobeli archanzelu Gabriel mokonzi yo meyo luba yo meyo ya kotala biso yo meyo pesa biso biyano tozali koliki ya kozwa epai ya yo sika mokonzi obenisa ngonga ya losambo obenisa bandeko baebanso balulaki pe balikiaki kokoma na esika ya losambo kasi bakutani na bakokoso ndenge na ndenge opambola po obenisa baebazali na ino na nzela yo mei mokonzi omimonisa maokati na biso oyeba koyanola na bosengi bwa biso na mikolo misato mia yambo sika mokonzi obenisa sambo ya biso ya pokwa lelo yo ozali mokonzi obileko biso seko okombo ya tata pe ya mwana pe ya elimo santo tokamati basapele ya biso na bolingo bwayo sukate okokomiselaka bato bayo bolamu pe bobenisi bwayo otala biso bana bayo na miso mangolo topusani oboso bwayo na bisaleli biye ndenge na ndenge bya losambo opambola pe obenisa yango etondisama na nguya ya bonzambe bwayo awa tokosalela yango mokonzi tozwa malamu tozali kolikia epai ya yo sika mokonzi yo mei opambola pe obenisa yango okombo ya tata pe ya mwana pe ya elimo santo mozalisi balikolo na se na yambi Yesu Kristo mwana se moko wa ye mokonzi wa biso akomi moto na nguya ya elimo santo abotami na ngondo Maria ayoki bolozi boleko ya Poncio Pilato bamobaki okuroze awei akundami akiti olimbe aseki o mokolo mwa misato abuti o likolo azali kuna loboko la mobali ya Nzambe tata abukasi bonso nde aye lisusu kokata likambo ya bato banso baye bazali na bomoi na baye bawa na yambi elimo santo na yambi eglise santo katoliko lisangale ya basanto bolimbisi masumu sekwa ya bato bomoi bwalobiko amen bien-aimé baye bazali Nzambe wa bomoi mwana wa Nzambe wa bomoi Satana azali na banzelu baye Satana azali na banzelu baye oyo bazali ko waya waya oyo bazali ko waya waya bakokani te na archange Mikael bakokani te na archange Mikael Satana atindi banzelu baye Satana atindi banzelu baye po babundisa mabota misala kobota mibembo bien-aimé vanda kimi ose ya motema otali nini o monguna za kobundisa po ya yo to nini o monguna za kobundisa po ya libota ya yo banda kotanga yango ose ya motema lioko
soki mongu naza kobundisa santé na yo tanga yango soki aza kobundisa étoile na yo mombongo na yo baactivité na yo tanga yango ose ya motema mwana wa nzambe wa bomoi mwana wa nzambe wa bomoi tindela biso arcangelu mikael tindela biso arcangelu mikael sikoyo lobi te sikoyo lobi te lelo abengana misala ya botutu abengana misala ya botutu koloka minyololo bapasi maladi yoleme ose ya motema koba kotanga bakombo oyo esengeli te mikael na pokwa lelo abanda kobengana yango mosika na yo abanda kobengana yango mosika ya libota na yo mosika ya mobali na yo mosika ya mwasi na yo mosika ya bana bayo mosika ya bakoko bayo mosika ya bandeko bayo pokwa lelo mikael abengana elongwa mosika ekendela bisika bikauka là où il y a le pleurs et le grincement de dents. Mwana wa nzambe wa bomoi mwana wa nzambe wa bomoi na nzela ya arcangelu mikael kobanda lelo tokomi balongi kobanda lelo tokomi balongi kobanda lelo tokomi balongi acclamons pour le roi des rois. bokozongisa lisusu nsima na ngai eyo ezali tridium ya Gabriel toza kosala losambo ona arcangelu Gabriel. Prière numéro 4. Santo Gabriel arcangelu bokasi bwa nzambe Santo Gabriel obengami ya solo bokasi bwa nzambe nzambi oponamaki na nzambe mpona kosangela maria mobomba moma bokasi kwa loboko ya nzambe sala te toyeba ntina ya mabongi mabobombami mwa Yesu mwana wa yo mwana wa nzambe zala pe mobateli wa biso ona Maria mama wa yo alokumu Oh Maria, mokonzi wa banzelu, peyo Santo Gabriel, elongona mapinga malikolo maso, batambola na biso, bakamba biso, beba batela biso na mitambo miso, Nyabanguna babiso, Baeba komono no, Nabaeba komono nakate, Santo Gabriel arcangelu, yo oyo bengami ya solo bokasi bwa nzambe, Zambi oponamaki na nzambe, mpona kosangela Maria, mobomba moma bokasi, kwa loboko lya ye, sala te, toyeba kita iye, ibombami na Yesu, mwana wa nzambe, pe azala toma wa biso, ona Santo Maria,
Amen. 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 Bien nommé, Natiti Douana Kaka ya Losambo, Desika Tosali Chapelet, Archange Gabriel. Aujourd'hui, Chapelet Archange Gabriel, na page numéro 6, ma commune Chapelet Archange Gabriel, to Losambo ya Santo Gabriel. S'appelait to Chapelet, la français na lingala. Kasi lelo, tozo sambe na lingala. Tata wabiso walikolo. Toko kumisa mobomba monene mwaliloba akomi moto. Mwana se moko wa yo akomi moto lokola biso. Boya iyo ya Maria. Obosobo Archange Gabriel. Osalisa biso. Toto samaloba maso akolobela kabiso. Peto sala katango iso po elingiye. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Santo Maria mama wa Nzambe, sambela ko ya biso basuki. Sika wa pe utangoleli wana biso. Amen. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Santo Maria mama wa Nzambe, sambela ko ya biso basuki. Sika wa pe utangoleli wana biso. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Santo Maria Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Santo Maria, Maria Losako tondi gracia mokozi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Tala okozwa zemi pe okobota mwana mobali. Okopesa ye kombo Yezu. Ombuma ya ibale. Mama wa mobikisi wa biso. Salisa biso to mekola tango iso mabongima yo masantu. Pe to salaka tango iso po elingi Nzambe. Lokola yo olobaki na ye. Mosaleli wa Nzambe ngai oyo. Esalema na ngai lokola olobi. Tokosala Maria Losako biso baso. Tosukisa esika ngai na uti kosukisa awa. Maria Losako mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yezu mwana wa yo. Maria Losako mokonzi azali na yo. Abenisi yo
banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otongi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Tala okozwa zeli pe okobota mwana mobali okopesa ye kombo Yesu. Ombuma ya isato Satu Gabriel Arcangelu tokokumisa Nzambe tata wa biso oyo akokabela biso mwana se moko wa ye. Nzambe alingaki biso na bolingi suka te awa akosambelaka po ya biso mikolo miso epai ya tata baso tozala se moto moko lokola ye na tata elongo na elimo santu bazali se moko. Maria losako mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria, Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abelisi yo yambo ya basi banso abelisi pe Yesu mwana wa yo. Tala okozwa zemi pe okobota mwana mobali okopesa ye kombo Yesu. Kaka na titidi ya losambo soit tofukami to otelemi. Oyo kela biso mawa mokonzi oyo kela biso mawa
Yesu Kristu oyo ke la biso mawa. Yesu Kristu oyo ke la biso mawa. Yesu Kristu oyo ke la biso mawa. Mokonzi oyo ke la biso mawa. Mokonzi oyo ke la biso mawa. Mokonzi oyo ke la biso mawa. Yesu Kristu oyo ke la biso. Yesu Kristu oyo ke la biso. Yesu Kristu oyo ke la biso. Yesu Kristu ondime la biso. Oyo ke la biso mawa. Tata la likolo ozali Nzambe. Oyo ke la biso mawa. Mwana mobikisi wa mokili ozali Nzambe. Oyo ke la biso mawa. Elimo santo ozali Nzambe. Oyo ke la biso mawa. Bosantu ozali Nzambe. Oyo ke la biso mawa. Sambela po ya biso. Santu Maria mama wa Nzambe. Sambela po ya biso. Santu Maria mama mokonzi wa likolo. Sambela po ya biso. Santu Maria mama mokonzi wa banzelu. Sambela po ya biso. Santu Mikaelu. Sambela po ya biso. Santu Raphaël Arcangelu. Sambela po ya biso. Elimo esengo ya mapinga libo mabanjelu. Sambela po ya biso. Santu Gabriel moko ya basambo bakotele maka boso kwa Nzambe. Sambela po ya biso. Santu Gabriel yo oyo kombo elimboli bokasi bwa Nzambe. Sambela po ya biso. Santu Gabriel Toma alobokoli ya Nzambe. Sambela po ya biso. Santu Gabriel yo moto limbolaki na Daniel ndoto. Sambela po ya biso. Santu Gabriel anzelo ba profeta pe wa ba sangeli lilobali ya Nzambe. Sambela po ya biso. Santu Gabriel oyebisaki na Zakaria sango ya mbotama ya Yohane oyo asangelaki kobongisela mokonzi nzela. Sambela po ya biso. Santu Gabriel yo moto oyebisaki uto likolo mobomba mwa liloba komi moto. Sambela po ya biso. Santu Gabriel oyebisaki ngondo Maria sango ya mbotama na liloba komi moto. Sambela po ya biso. Santu Gabriel yo moto sangelaki mokili kombo ya Yesu Kristu. Sambela po ya biso. Po ya biso. Santu Gabriel yo moto okoteya kabiso mabongi manzambe pe botosi kombo ya ye. Sambela po ya biso. Santu Gabriel anzelu abosawa. Sambela po ya biso. Santu Gabriel anzelu abokumisi Nzambe. Sambela po ya biso. Santu Gabriel anzelu mobongiseli nsambo ya biso epai ya Nzambe talikolo. Sambela po ya biso. Santu Gabriel mwinda wa nsai wa Eklezia. Sambela po ya biso. Pebo moko bwa Eklezia. Sambela po ya biso. Nde tozongisi oyo ke la biso mawa. Mwa pater Nzambe okolongola masuma mokili. Oyo ke la biso mawa. Limbisa biso mokonzi. Mwa pater Nzambe okolongola masuma mokili. Limbisa biso mokonzi. Bikisa biso mokonzi. Mwa pater Nzambe okolongola masuma mokili. Bikisa biso mokonzi. Nde tozongisi pote tolongo bana na bilaka bia ye. Sambela po ya biso mo Santu Gabriel yo otondi na lokumu. Pote tolongo bana na bilaka bia ye. To sambela Nzambe otei ya mapinga mapemi ya banzelu banson oponaki Santu Gabriel pote asangela biso sango ya esengo ya mbotama ya liloba akomi moto. Tokosenge yo awa tokokumisa ye ose eye osalisa biso toyoka esengo ya lobiko omboka yo pe tozwa tango iso grâce ya bobatela mibwaye tokobondela bongo po ya Yesu Kristu mokonzi pe mobikisi wa biso obileko biso nseko. Ndetema utelemi soki ovandi mais ala sur que position oyozwi eza position Nzamba lingi ozwa siko po visiter pe. Amen amen.
Nzambe monene, Nzambe monene, gloire à Jésus. Nzambe nanga, mosusu azali te. Yemba Nzambe monene, Nzambe monene. Yemba Nzambe, Nzambe na ye, naza nzete pene na mai, suka suka se, na kobota mbuma. Yemba Nzambe monene, Nzambe monene. Kanga makasi, Nzambe monene. Nzambe nanga, mosusu azali te. Tango se kwa kibilamba bakundela kyo. Ngozwa siko po visiter pe. Amen amen. Nzambe monene, Nzambe monene, gloire à Jésus. Nzambe nanga, mosusu azali te. Yemba Nzambe monene, Nzambe monene. Yemba Nzambe, Nzambe na ye, naza nzete pene na mai, suka suka se, na kobota mbuma. Yemba Nzambe monene, Nzambe monene. Kanga makasi, Nzambe monene. Nzambe nanga, mosusu azali te. Tango se kwa kibilamba bakundela kyo etikala kina lilita. Oyo se kwa kina ngoma siya ozwa kibisika ninye. Soki mokilela tisinga elamba, mokolezali Nzambe bakolongolanga yango. Oboya lipamboli nanga moto abetela ngontolo. Ezala lokola elamba osekwa nango bisika eute eyebana te Nzambe. Oyo bombeli basantu ematina matoi na motema ya moto te. Yemba Nzambe monene, Nzambe monene. Yemba Nzambe, Nzambe monene. Nzambe nanga, mosusu azali te. Na maboko na yo naza lokola flèche. Olingoti nanga liboso ozongisinga sima moke Nzambe. Nani a comprendre langage na yo? Soki elimo santo asosolisi yango te. Joseph akota prison sa mabele lokola mosele ya Pontifa. Abima na prison lokola premier ministre. Yesu akundama lokola mbuma. Kasi asekwa lokola nzete. Yemba Nzambe na lola, Nzambe monene. Yemba Nzambe, Nzambe monene. Nzambe nanga, mosusu azali te. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Yemba alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Libota na Nzambe tososola. Tozana Nzambe ya solo. Akoma tata na biso. Amen. Alléluia. Tangelanga likambo na yo. Napesa yo kombo yelombe. Yesu azali Nzambe. Amen. Alléluia. Na bitumba yazali elonga nanga. Na maladi azali lobiko nanga. Kolo azali Nzambe. Amen. Alléluia. Na beta kama boko nanga na tina e. Yaye babeta basete ponanga. Apesa makolo babeta basete. Amen. Alléluia. Yemba alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Namoni maladi koki manzoto moto moko. Ekimi esiko ezali esantue. Kombo ya Yesu tongwami awa. Amen. Alléluia. Maladi oyo minganga
lembana Yesu azobikisa ofeleo Yesu azali nzambe moto ya suka azokoma moto ya liboso po Yesu azali nesikoyo Yesu azali nzambe invitation te kasi mpona Yesu ekoti na feti ye epesi masanga ya sika ye amen alleluya banda kosepela okoti na feti ya vi na yo Yesu asali yo ya minene Yesu azali nzambe amen alleluya nazoluka bamama babeta maboko tozali bana nzambe alleluya maboko biakanga alleluya eya na buto eya na moi tokobangelo kote alleluya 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 oyemba alleluya yemba alleluya bisoto betata maboko bisoto kumisa masiya bakisela ye mololo ya bien pozo sala makambo ya bien oh Yesu aza malamwe Yesu aza bolingo eske banetike bazane sikoyo Yesu akofutela yo minervale yende papa ya bana bitike oh Nzambe bolamu na yo oh Nzambe etindi na beta maboko bien oh Nzambe Nzambe ya Maria oh kombo na yo eza monen Nzambe ya Gautier oh kombo na yo eza monen tatola Yesu abongwanite Yesu abongwanite Yesu abongwanite ganga Yesu abongwanite pepa Yesu abongwanite Yesu ngai penza na lobi na bino nde bomoni ya solo mboka ya Nzambe efungwamie amen amen nani mokonzi nani abandisi biso na veneye nani mokangoli mabota nani mopesi bomoi nani mosikoli nani afuta nyongo na biso nani le roi de rois nani le seigneur de seigneurs nani mwana wa Nzambe ayo kati ya bato abongi na maboko a bien tobetelie maboko pe milolo posika ngonga ya biso koyoka ye Bana banzambe tobandi sanza ya septembre moko ya basanza kitoko penza esika eklesia ebongisi te tokundola bonene bwa Nzambe na biloko bisalaki ye mingi penza na biyebi komono loko te kasi bizali na biso mokolo na mokolo yango tobandi novene eye esika tokokundola pe tokoyoka mateya tokosambela elongo na barkange lubasato Gabriel Raphaël na Michael bongo tridum ya yambo babongisi yango po na Gabriel temi ya lelo po etali Gabriel ezali te
alobi na biso likambo lioko na ye kopesa bino sango ya esengo. Amen, amen. Nalingi yambote nakota po etali thème mwa moke na lobela likambo ya banjelu. Awa na kolobela likambo etali bango mbele kosalisa biso toyeba esika moko na moko ya bango mingi penza barkanzelu akozwa mosala. J'ai la certitude que ces moyens d'évangélisation sont aussi un moyen de pouvoir divulguer et faire comprendre notre foi. Yango na lingaki na banda mwa moke mbala moko na Gabriel te lokola toza mokolo mwa yambo toyeba mwa moke po etali banjelu bongo tokoyeba mosala ya moko na moko. Amen, amen. Le premier acte de foi et sakolo ya yambo ekeze sakola na boyambi boye ezali te na yambi nzambe moko mozalisi wa likolo na se akeli biye bikomono no na biye bikomono no te biloko bisala ye bikolo babonene boye bongo akela o tomona kana miso pe bisusu tomona kango na miso te o tomona kana miso te nde na ye kolobela bino atambele mbala mosusu tomona kabango na miso te bazali basungaka po oyeba pe kosenga lisungili ya bango po oyeba pe kobelelaka bango po santu polo na mokanda mokomeli ye ba Kristo bamboka Efese na etenya motoba molongo mwazomi na mibale alobi tobundaka bitumbango eza makila pe musuni te tokobunda na bilimo bie tokomonoko te. Loba amen, amen. Lokola tobundaka na bilimo bie tokomonoko te bana banzambe tosengeli pe na lisungi ya bae tokomonoko te po bango nde bayebi pe technique na bango po basalisa biso. Santu Polo abandi na vérité wana tokobunda na bae tokomonoko te. Pe Santu Petro na mokanda mokomi ye wa yambo 1 Pierre 5:8 alakisi biso te toza na moto moko wazali monguna notre adversaire. Soyez vigilants, soyez sobres, votre adversaire. Tango la muka konzubi motambo lo ye bakate, ozana motomoko linga kabolamu na yote. Motomoko linga ketwal na yo engengate. Motomoko mikolo na mokolo, il va et vient. Soyez vigilants, votre adversaire le démon, comme un lion qui rugit, va et vient. Uto balonga likolo akita na kanda. L'effectivité de l'action du diable est visible à nos yeux. Yangwana tolingi na nzela mateya to salisana. Po moto na moto ayeba kozwa lisungili ya bango. Na mabota toyeba kobele la bango. Banjelu bana bako salisa biso pe na moto Nzambe apesa mosala. Bazali banjelu ba Yezume yango soki totangi Matthieu 25:31 balobi mokolo akoya kokata likambo escorté par les anges. Pe Hébreu 1:7 elobi ils sont à côté de Jésus à son service. Kasi bango ba bazali pembeni ya Nzambe baza pona lisungili ya biso bato. Amen, amen. Isaïe 6:3 elobi bango banzinga nzambo likolo butu moi balongwa te bakoloba kadosh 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 mosantu mosantu mosantu. Yangwana na misa pe tolobaka yambo te to benga to sakola tazali mosantu tolobaka yango wane elongo na banjelu pe na barkanjelu na bangwende pe na bankumu po yango nde mosala na bango likolo bako kumisa Nzambe.
bakolakisa te ye nde mosantu, bakolakisa te ye moko te akokani na ye, bakolakisa te moko te asalaka lokola ye, bakolakisa te oyo alinga moto akotelemaka te po abebisa yango, bakolakisa te le projet de bonheur ya Nzambe o mokili ekokokisama, bakolakisa te o Nzambe abongisa moto akobebisa yango te. Amen, amen. Bongo wana nde bakosala o likolo. Kasi awa on sait moko na moko azana mosala moye. Ya on alingi na banda na mosala ya oto kolobela mikolo misato ngana koloba bandeko bakoya sima pe bakobakisa. Gabriel. Il est peut-être l'archange le plus connu. Attends moi na moke ayebiye. Ayebiye po nanine. On en parle, on parle de lui même dans les récits de la naissance de Jésus. Oya kendake papa maman Marie-Anne. Gabriel. Gabriel est peut-être l'archange le plus connu parmi les 3 archanges. Michael, okende moi mosika po Luka. Tobi kutubaye, bazana mokanda tobi te, bayebi mingi. Raphaël, bazana mokanda tobi te, bayebi Raphaël bien te, mais Gabriel peut-être yende batunyon so bayebi. Ya on a la kisayo mosala na ye po obanda ko belela ka ye. Loba mena bien. Gabriel, son nom signifie la force de Dieu. Mosala na ekola kisate Nzambaza makasi. Loba Nzambaza makasi. Moko akokani na Nzambe te. Dieu est fort, la force de Dieu. Donc son nom signifie la force de Dieu, mais une autre interprétation, Dieu s'est montré fort. Ndekonanga, awayo ye, kobelela ye, Nzambala kisape bokasi na ye na bomo inayo, ala kisabokasi na ye na libota na yo, ala kisabokasi na makambo etungisaka yo, ala kisabokasi na nyoso etelemela yo, na nzela bolobeli ya Gabriel, ozonga ne joyete. Mikolo misato tokobelela ye, nguya na biso, bosanga na biso ezali se moko. Lokola kombo na ye ezali la force de Dieu. Nzambala kisamakasi mana, likolo ba occultiste, likolo ba sorcier, likolo ba tonoso ba frenaka vina yo, likolo ba tonoso ba bebisaka vina yo. Gabriela telema ala kisate, Nzambende makasi. Dieu s'est montré le plus fort. Voilà son nom. Yohane Mobatisi atindi bato epai ya Yesu. Alobi bokende kotuna ye. Awa Yohane alobaka polele atali Hérode alobi okoki kozwa Hérodiade te. Moi c'est ndeko na Philippe bakangi ye. Le plus grand des enfants des hommes. On a libu mwa mama sepelaka tango Elisabeth akutana maman Maria, il a été soumis aussi à l'épreuve de la foi. Alors dit, est-ce que c'est toi qui dois venir ou devons-nous en attendre un autre? Yonde Messi a toto zela mosusu. Yezwa yoki aseki. Asali makamu isi ebele. Alobi bokende koyebisa Yohane obino bomoni. Bako tambo. Bato bakufa bako seko. Pe abakisi alobi pe liloba lya Nzambe liko sakolama. Bala banzambe na nzela maloba okasi bwa Nzambe pe la kisamaka. Amen. Potango teye koyoka liloba lya Nzambe soki toyaki tokoti kao il faut tobima ndenge nini okay. Awa ye koyoka liloba lya Nzambe pe bokasi boye eza na kati ya liloba hili na ndenge tokoyoka totangaka yango na Isaïe 46:11. Nzambe akosaka te, Nzambe oyo aloba moto akoki kobebisa te, oyo aloba moto akoki kobongola te, oyo aloba moto akoki kotelema te mpona kochange yango. Yango na nzela liloba Nzambe akolakisa pe bokasi na ye. Pe Gabriel nde akoya mingi penza, ye akoya terrain et domaine na ye c'est la parole. Pe Gabriel mosala moya kosala ngo libanda te. Mosala mo Gabriel akosala ngo mingi penza libanda te. Oya kokende libanda kobundela biso bitumba na banguna wana tokolobela ye sima. Gabriel on dirait mosala deza na kati. Po bitumba ngo ezalaka mingi pe d'abord na kati. Gabriel est là pour tous ceux qui sont désespérés. Bato nyonso bakanisi te ya bango esili. Bato baso bakanisi te Nzambe asalaka te. Bato baso bakanisi te Nzambe ayokaka te.
Nazu appel ya mwana na ngambo kwa bengi ngalelo. Boni, na kika mungu ne bia mingi te. Nini? Asango na otomo na gynécologue, tango na ko kanzoto na ngai, na ko tala mibuna komi nango, mitune komi ebele liboso. Na leki déjà bambule ebele. Médecin lobaki na ngai, fais attention, soko zo umela keba pona kobota, soko sango libala nanu yete, nazomona tena sala nini, na bota tona zelatine mkola libala koya, ebongo soki peye no kite, sango na kosuka ndenge nini, tala mitune ebele. Kaka na tongo lelo alors que lundi to yambaka te, na moni mwana na ngabo na 6 sabi, na lingo yo kanga kaka lelo, mais qu'est-ce qu'il y a? Lelo, une urgence. L'urgence pour toi, oui. Papa, urgence. Viens. Papa Nzamba Linga Lobelanga Nini na Likambo. Boboto. Papa Nzamba Linga Lobelanga Nini na Likambo. Papa Nzamba, Dieu nous parle à travers les événements qui nous arrivent. Et quand il nous parle à travers les événements, parfois sa parole est énigmatique. Comment comprendre sa parole? Toyeba ndenge nini, totongola yango ndenge nini, tondima yango ndenge nini, tondima tena likambo liye, Nzamba lingi alobelanga nini. Pour dans Romains 28, balobi na biso, tout ce qui nous arrive concourt à notre bien. Bongo na kolobela moto, ke likambo wana eza malamu mpo na yo ndenge nini, soki ya moni na makambo maso lokola eza kokende, teza malamu te. Tala terrain à Gabriel yango wana. Il est celui qui connaît les secrets de Dieu. Awa telemaka liboso. Il y a Zacharie dans le Saint de Saint. Alobeli Zacharie. Zacharie a indimité. Alobi naye, je suis l'un de ceux, je suis l'ange qui tient au conseil de Dieu. Donc, Bala Nzambe, tant Nzambe a continué à conseil naye. Et on sait que de toute éternité, Dieu est Père, Fils et Saint-Esprit. Donc, on a conseillé à Nzambe, bazalaka tata mwana nanani. Oh, tango balingi bakela. Na ebandela bako alobate na kela. Alobi tokela na elili ya ye. Tokela na elili créons à notre image. Tokela na elili ya biso. Dans leur conseil là, Gabriel ndemuto kotaka dans les secrets de Dieu. On a pas no kolobela ngo ba congolais a difficulté. Natala journal moko bakomi chef photo l'homme qui parlait à l'oreille du chef. Donc ce qui mutu moko lobaka na lito ya mokonzi, mutu ana koya okosa yo. Alobi mokonzi alobi boye. Là musu mokonzi pa lobi na ngote. Oyo pusa na pembeni te. Yo kaka mokonzi te, ya yo kaka mokonzi. Donc yenda koki koya ko salisa yo, okoba o comprendre malamu. Croyant asi atali o akosala kati na ye mokile zomo na yo lelo Nzamba ozomo na yo mokonzi lobi mokile zomo na yo lelo Nzamba lobi oboti nanu te Nzamba zomo na mama mapasa sima mais siko tangu yo nano simbi yango te bana banzambe boboto tangu yo nano simbi yango te. Et quand tu te demandes si c'est vrai okomomi tu na malobango baloba Nzambe za masapo babetela biso masapo to ya solo. Gabriel est celui qui vient avec un message fort. Rien n'est impossible à Dieu. L'Obama est bien. Rien n'est impossible à Dieu. Ce Dieu qui écrit droit avec des lignes courbes. Ce Dieu des œuvres achevées. Tant au bisoto comme on a nion sauté. Gabriel est comme son conseiller. Pour yenda kotaka na conseil na ye na koloba yango. Yango oyo ayela kabiso message la baza mena ko senga yo o comprendre na mituna bomo iboyo bizanga biyano na makambo ebele o koma ko simbela yango loboko na litama na makambo ebele oyo za ko tongolo te olobi o basta batata nanga milungu balobaka nonga na zomona est-ce que za ko balana na sepela kambala mususu na ba Kristo basusu omoni likambo ekomelie mama moko toko sambela na ye toko bondela Nzambe po mwana akufa te sima mwana akufi na yo sango zangi na likambo kolobela ye obizambe yo moko bondo ye amen amen na ko yapo na bondo ye mokolo matanga
nakomi boye mama mosika amoninga abeleli Père Gauthier ata mwana kei nakotika nzambe wana te babi nzambe boyambi aboye ka yondo pesa kango bato tala mosala Gabriel aya kolendisa yo na tango yo kanisi esili aya kolamusa espérance tango yo kanisi te nyonso esili na koyebisa yo tango kobelelaka Gabriel akolakisa yo te nano esili te akolakisa yo te le panier circule encore akolakisa yo que rien n'est impossible à Dieu akolakisa yo te bandoki yo ya famille na yo baleki nzambe te akolakisa yo que Dieu est le plus fort, il est le vaillant de combat. Amen, amen. Amen, amen. Gabriel Asala, il y a des endroits où on a dit explicitement Gabriel, mais dans la tradition, on a interprété que ça doit être lui. Puisque la spécificité de Gabriel, c'est quoi? Il est le messager divin. Banjolu bakoya. Basusu bakoya pona ko bundela biso etumba. Gabriel akoya nde na message ya Nzambe. Loba mena bien. Akoya nde ko pesa biso message. Il a un double travail. Il est interprète et messager. D'ailleurs, na bandi na lobi bonene boye boyebani na message o ayela mokili. Le peuple qui marchait dans les ténèbres. Quand les hommes ont pensé que tout est achevé, Dieu en son temps comme il a voulu, andimaka témoin na waya koma moto. Lilobali komi moto, l'engendré de Père de toute éternité, son bien-aimé avant la fondation du monde. Dieu l'a confié au monde. Yezolobiango, alobiango na lisolo azobetana Nicodème, Jean 3,16. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son fils unique. Gabriel ndaye na message wana. Tango mokili evandi nye ekanisi te nyonso esili nzambe wana na lingake po na bongo bena bala mosusu alingaka te nyonso ya biso esila nye po ya yebanda. Wana nde eloko Gabriel ayaka koyebisa biso. Tango ya yo esili nye okanisi nyonso esili nye alobi c'est le temps de Dieu. Yango na yiki koyebisa mokili. Ayebisa Maria okobota mwana. Marie écoute maman Tounier et Kosale Mandengenini. Comme il tient conseil avec la Trinité, il sait comprendre l'action de l'Esprit. Il lui dira, l'Esprit Saint viendra sur toi. Et la puissance du Seigneur te couvrira de son ombre. Gabriel. Voilà pourquoi le Fils qui naîtra de toi, il sera appelé Saint. Malamoko, Chitonga. Makambo wana pe Gabriel asalela oyamo. Oyo kanisa ke sili Gabriel atele msa asika po na nzambe na bomo inayo. Tango yo kanisa kanyoso sili Gabriel ala musa elikia. Bala banzambe message ne yangwana, rien n'est impossible à Dieu. Nano esilite. Yebiso asa pembeni, rien n'est impossible à Dieu. Car notre Dieu est le plus fort. Tobeteli nzambe wana maboko bien. Amen, amen. Amen, amen. Promesse est venue en son temps. Pour onzamba loba moto ebi ko bongo la yango te. Ndenge ya loba ndenge akokisaka. Pe oya loba ko tikala ka bongo libela na libela aloba li loba moko pe mokili ekelama. Et en son temps le fils de la promesse est arrivé. Sarah a vu Isaac bongo bazo na cour Amon Ismaël a vuka Isaac. Sarah lobi non. Yerusale mabongote. Mwana ya nanyo yo. Ifa kendi. Abraham a lobi ah. Aza quand même mwana nanga kendi. Abraham a lali nzamba lobi tika ya kendi. Ça c'est le fils de la permissivité. Ce n'était pas le fils de la promesse. Le fils de la promesse c'est Isaac. Mais talatan wakei. Agar bapesi bloko akei na kati ya leliki. Agar alembi mayesili. Agar alobi na lingi na mona mwana nanga zokufa te. Atika Ismaël ake mosika po alobi soka kokufa na mona necha zokufa te. Wana nde angelo abimela ye. Il vient avec le message de l'espoir. Ayebisi même s'il y a eu permissivité, mais là où le péché avait abondé, la grâce de Dieu a surabondé.
Là où le péché avait abondé, la grâce de Dieu a surabondé. Aebisi alobi kobanga te tala pembeni mai yangwana. Bana banzambe, la culpabilité est une arme que le diable utilise pour vouloir nous faire penser que Dieu nous jauge en fonction de nos actes. L'amour de Dieu est plus grand que ton péché. Agar, là où il y a eu permissivité, Tala Gabriel a télémis. Ça, c'est la tradition qui dit. La Bible est l'obi Gabriel T. Au place de Gabriel, l'obami la Bible est l'okolobe la bino ango. Nabangiwana. Balamusi, wabite. Mwana oyo, agoku fate. Poza mwana Abraham. Yé pas kokende. Zambazana destin na ye pona ye. Gabriel vient nous rappeler que le projet de Dieu dans notre vie n'est qu'un projet de bonheur. Gabriel vient te rappeler que le projet de Dieu dans ta vie est un projet de bonheur, un projet de paix, un projet de joie, un projet de bienfaisance. Zambaza pona yo kaka na malamu, abongisa kaka malamu betela nzambe wana maboko a bien, atambele malamu soso za komona te, place botawe yaki, Gabriel a telemaki pona kosalisa aga.